kasi bana na nzambe bozala tranquille, boza na problème na moto te. Bokola suka ekozala na Afrika, bokola suka ekozala na Europa, bokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil, yo bunda sikoyo Mama, mwete mwete bunda na moto kangaba lumbe lumbe mama, mwete mwete na mai yo lumbe lumbe mama, mwete mwete mpe na mopepe kangaba lumbe lumbe mama, mwete mwete. bien aimé fongola motema na yo ede biso tozalaka te na soni ya kosangana mibale to misato na kombo ya nzambe na bomoi parce que ye azali kati na biso bokosangana 1 million de personnes sur la présence de ce grand Dieu eza kati na bino te eza masanga nde esangisi bino eza liwa nde esangisi bino et que ce n'est pas Dieu bokozonga ndenge boyaki mais soki elombe asangisi bino bokutani na ye makomi elobi babeli balinga te bakobika bakufi balinga te bakosala nini bakoselekwa soki ondimi na ntongo ya lelo ke tokutani au nom du Saint-Esprit, au nom de sa parole, au nom de l'Esprit Saint grand Créateur ozali kokende kozala reconnaissant na kopesa ye merci na koaklame ye mpe na koyebisa ye merci parce que bokutani oyo ekotikanga boye te ekozongisa nga ndenge nakotaki awa te ozali lobiko na ngai pesa ye merci aklame ye parce qu'il est notre Père. Atakai moko akolanda masi atakai moko nakolanda yo atakai moko nakolanda ye solo nakozonga atakai moko ya ye nakolanda ye lombe atakai moko nakolanda yesu atakai moko nakolanda yo kamba nakozonga nasemase ataminyoko nakolanda masiya ataminyoko nakomekela yo maboko atabambasi nakolanda yo kamba nakozonga nasemase nyonso nasipani olimoli moso nyonso nasema esprit liboso nyonso nasema elobeli moso so nakozonga nasemase merci maître ya soutenemi merci celui qui s'est soutenu merci le maître des soutenemi merci la nuit de Dieu merci la nuit de Dieu merci la force de ma force gloire au Seigneur gloire au Seigneur gloire au Seigneur gloire à toi le grand créateur de ma vie le grand créateur de mon cœur le grand créateur de mon cœur gloire à toi le grand créateur de mon cœur gloire à toi le grand créateur de mon cœur gloire à toi le Seigneur des seigneurs de mon cœur gloire à toi l'agneau immolé de ma vie gloire à toi l'Esprit Saint le Créateur gloire à toi le Père de tous les esprits gloire à toi l'Esprit Saint notre Dieu merci notre Père. Bien-aimés dans le Seigneur, vous allez représenter 1 million de personnes, vous allez intercéder pour la banque. Vous allez représenter Congo Mobimba, vous allez kobonde la pour la banque. Jésus avait ses 12 disciples. Quand il y a 12 disciples, il y avait un traître. Il est resté avec 11 disciples. 11 disciples, wana bango babuja ki mokil mobimba. Bango bazala ki batei ya mokil mobimba. Bango bazala ki ba intercesseur ya mokil mobimba. Poete lelo liloba na nzambe eyokana. Parce que basali mosala na motema mobimba, na kolingana bango na bango, na ko se supporter bango na bango. Metala lelo mosala ya nkolo ebebi bolingo eza lisusu te koyina nde evandi eza na ba oyo bavandaka bazokana papa Charles wana akufa ta kokufa
abela tako bela bande kwa sangisaka wana bapanzana atako panzana bazali ba oyo bacholaka yo ba oyo batongaka yo ba oyo bakanaka mabe ekomela yo bazali awa na se na moi tozoloba na Nzambe merci parce que bomoi na biso akokisaka ngo te selon mokano ya banguna makokisa bomoi na biso selon mabongisi na ye selon mokano na ye parce que mokano ya monguna ezali ke ngai na kufa mokano ya banguna ezali ke ngai na limwa yango yoka mokili elobi kosana kobela kosana kokufa oyeba banguna na yo bien aimé na tango ya problème okoyeba banani balingaka yo banani balingaka yo te yango na ngonga ona koyebisa yo que le seul qui t'aime c'est l'Esprit Saint grand créateur. Amen. Le seul qui te protège, le seul vrai père de ta vie, le seul vrai ami de ta vie, c'est le Dieu grand créateur de notre vie. Tozali ko kende ko betele maboko ko pesa ye merci parce que bon mo inabiso ezali mokano na ye. Tozate o banguna bazoze la biso to koma bazoze la biso to sila to kufa to panzana mais tozali eza mokano na ye to acclamer ye to pesa. Oh papa de pesa merci na to le papa. Dieu merci pour mon canon na yo na bo moinanga. Ozako vivre mon canon na ye. Tika lobi pe finaliser la mon canon na ye. Après lobi pe finaliser la mon canon ya nani. Yango koloba na ye merci pour ta volonté dans ma vie. Merci parce que loko mon côté et kabolinga na nani na yo. Yango sali ko kende ko pambola ye to komisa. Merci la protection. La volonté et la protection du Congo. La volonté et la protection des enfants de Dieu. La volonté est tout pour moi. La volonté est tout pour ma famille. La volonté est tout pour les enfants de Dieu. La volonté est tout pour les saints. La volonté est tout pour moi. Merci pour ta volonté. Il ne cesse de me protéger. Il ne cesse de combattre pour moi. Il ne cesse de me donner à voir. Papa Dieu, oui, tu es vivant. Oui, tu es notre Père. Oui, tu es grand. Oui, tu es redoutable. Oui, il n'y a pas de comme toi. Dieu même qui est pour éternellement. La merci notre Dieu. La merci notre Père. La merci la Dieu. La merci la Dieu. La merci le Père de tous les esprits. La merci incomparable. Merci notre Père. Merci de Dieu. On appelle Manaye, Tokolobanaye 3 fois. Merci à l'Esprit Saint, le véritable souffle de vie de notre vie. Merci, merci, merci. Tokolobanaye
pona makasi atikeli yo na ngai oto lamuki na yango oyo to telemi tozana koloba oyebi ke bato nyonso te na se na moi batelemi lokola yo balamuki lokola yo bazoloba lokola yo bamarche lokola yo ezana mosusu azalaki mpe makasi me makolo ezopermettre lisusu te atambola yango kokende koloba na ye cette fois incomparable, incomparable, incomparable. À l'esprit force de notre vie, incomparable, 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 incomparable. Et le Saint, Asumu Kakate, Akeseni Nabakonzi Yamoki, Akeseni Nabapasteur Yamoki. Lui est saint, source de toute sainteté. Yango tango bato bayoki, pasteur kuna sumuki, bato bajima bibi, bakanisa ki azalaki nzambe. Source de toute sainteté. Esika biso nyonso tozokende kotoka makasi na sainteté, ezali pa ya molimo mosantu. Yango za koloba na ye, sainteté à ton nom cette fois, ce qui marque le kumu na ye, azo le kumu ki yende azali mosantu ya basantu. Et pour moto akoma mosantu, ye moto abatizaka ye pour moto akoma nani mosantu. Yango za kokende koloba na cette fois, sainteté à ton nom, à l'Esprit Saint véritable notre Dieu. Sainteté à ton nom, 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 sainteté à ton nom. Au monde de l'allié, kolobanaye, je suis faible, et toi tu n'es pas faible. Je suis moins fort, toi tu es très fort. Je suis malade, toi tu es la guérison. Je suis pauvre, toi tu es riche. Je suis moindre, toi tu es plus élevé. Je suis pécheur, toi tu es saint. Yamona ye pai na yo na mikumba na ngai, na bolembu na ngai, na molili na ngai, pour que yo komisa ngai oyo lingi, yo pesa ngai oyo ngana zangi. To bondeli ono de sasa. Iso to bela ka, ya bela ka. Iso to bela ka, ya bela ka. Iso to kusaka, ya kusaka. Je suis péché. Toi tu es saint. Je suis péché. Toi tu es saint. C'était à ton nom. Je suis moindre. Toi tu es très élevé. Je suis pauvre. Toi le plus grand riche de la vie. Je ne suis pas intelligent. Toi source de toute intelligence. Et voici devant toi. Toi source de toute esprit. Source de toute force. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie-moi, Seigneur. Nana bela kayo bela gati. Nana pora kayo pora gati. Yamona yepa na yo. Okomi sangai. Oyo lingi. Okomi sangai. Oyo lingi. Nazalaka na molili. Yo zali pole. Nazalaka makasi. Yo makasi nanga. Nakweyaka. Yo kweyaka te. Yamona yepa na yo. Yamona yepa na yo. Je suis le plus grand. Faible du monde. Yo zalaka na faiblesse. Yamona yo tele mesanga. Oketolanga. Oyambanga. Naimoto na mokili. Nakanisa kamabe. Yo kanisa kamabe. Nataka masusi. Yo te. Source de ma vie. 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 Nasumo kaka. Yo sumo kaka te. Nato yo. Zambeya motindo boye.
Nzambe ya motindo boye. Papa ya motindo boye. Ona nini na yebela yote. Yelombe ya motindo boye. Betela ye maboko te konanda. Mosantu ya motindo boye. Yelombe ya motindo boye. Ona nini na yebela yote. Oh l'esprit des saints. La force des forces, l'espoir, l'espoir, c'est toi. La fondation de ma vie, l'espoir de ma vie, l'espoir de ma vie. Oh Père, la bloqué, le deux enfants pour la Dekonanga yo makamona ye kangamaka. Ya kangamaka te. Okozwa nzele okei nzele suki. Ye nzele sukaka te. Soki osuki okangami ye mutayaka kofongola nzela. Longola matoyi epa ya bato. Longola koyoka ya bato. Bafingaki ngai. Balobaki. Bacholaki. Batongaki. Kende epa ya Nzambe. Bazalaki mibale liboso na ye. Miyibi mibale. Mususu alobi naza moyibi. Na kofinga yote. Po naza nanga moyibi. Apexi moninga na ye. Biso toa miyibi. Kofinga mosanto te. Deko nanga moyibi wana bika mokolo wana. Amen. Bake mibale. Liboso na ye ko présenter ba prière. Mususu alobi na pesa kadime mikolo nyonso. Mususu alobi naza nanga mosomoki. Na yibaka yo, na boya kopesa odim, na za moto na macholi, na kofinga, na kotonga. Makomi elobi Nzambe ayamba publicain. Nzambe ayamba oyo alobaki na za mofingi, na za moto pamba. Ngai pe lelo liboso na ye na ndimi na za mosomoki. Yo pe ndima ozanane mosomoki koluka justification te. Soki Nzambe atalaka biso mabena biso lokola bato na mokili mutakobika kozala te. Soki Nzambe atala biso lokola ba avocat na ba juge ya mokili oya kotaka likambo na intérêt ya mbongo mutakobika akozala te. Nzambe atalaka biso na liso ya bonzambe. Loba na ye papa na lingi otalanga na liso wana elongwa likolo na ngai te. Maboko na yo emema ngai na lingi te mokili ekata likambo na ngai me yo nde kata likambo na ngai tobondeli yo Nzambe ya motindo boye. Esprit ya motindo boye. Elobe ya motindo boye. Nakengama na yo te pona nini. Otalaka ngai te lokola bato na mokili. Oshishaka ngai te lokola bato na mokili. Natingama na yo te pona nini. Bana banyaska baza pamba, baza basumuki, bazanga makasi yango bayeba na yo. Yo mosantu opetola biso. Yo makasi ofortifie biso. Yo elonga olongisa biso. Justification ya nini? Na bosomo, na moto na bosomo, na kolota, na komona, na koyoka mosomo. Na yeba no mosantu opetola biso. Opetola kombo na biso. Oh Père de gloire, Père de gloire. Liso na yo wana oyo etalaka ngai ezalaka likolo na ngai elongwa te. Liso ya Nzambe, liso ya ngolo, liso kitoko wana ya vengeance. Mpe maboko na yo emema ngai. Nakoyi mokili bamema ngai. Nakoyi mokili bakata likambo na ngai. Yo moko papa okata likambo na ngai. Yo moko okata likambo na ngai. Okata likambo na ngai. Zambata lo lokola ba magistrat ya mokili. Oya ko juger yo poazo ebele ya mbongo. Oya ko créer ko timola mabulu poazo ebele ya mbongo. Mais Nzamba ko yebso va et ne pêche plus. Amen. Ako senga yo ata eloko te.
akoloba na yo mwana nanga va et ne pêche plus akoempêche bao balingi kosala yo mabe ndeko nanga Tito vandi na yo awa eza na bato bazana kotambola na kombo na yo Tito zobondela awa eza na bato bazana komonte coup contre yo oyo ekomeli moninga de gauche à droite asatandaki peteke coup ekokomela ye oyo babeti masasi akufa asatandaki teke eza na bato babeti masasi abando tambola na confiance ke moto akobete masasi akozala te me baninga bakomplote babeta ye masasi abanda ekondima te ke bakokosela ye koza na manduki mpo basakrifie ye mpo bakrisifie ye abanda ekondima pe te ke baoyo azotambola na bango bakokreye problème ya viol abanda ekosatandre te ke bakokosela ya yibi abanda ekosatandre te ke bakotiela ye poison batieli ye poison akei nazolingo yebisa Nzambe mon père ma vie dépend de toi yo gere vi na ngai oyo nyonso azana kotambola na complot contre ngai papa empêcher ye pour na lingi na servir yo empêcher ye mission na ye ya mabe et s'accomplir te na bomoi na ngai na libota na ngato na mboka na ngato bomeli na kombo na Yelome ya motito Yelome ya motito Naboya yo bonda nini Moninga malango ya motito Moninga ya motito Naboya yo bonda nini Moninga malango Empêchez la boule à l'ensemble. Empêchez la boule à l'ensemble. Démarche ya liboso ya moyini ezali akabolo na Nzambe ezali abetisa yo libaku ezali amemela yo information oyoki kuna poka bwana na Nzambe enfin que asala yo mabe verset moko elobi rien ne nous séparera de l'amour de qui de Dieu ozobonela koloba Nzambe a paralysé ekiri nyonso oyo bazolinga yoka bwana na Nzambe bazolinga bapanza mosalo Nzambe apesi biso tobolela kombo na Yesu la vengeance n'est pas là par les accords des hommes. Les combos de taille créés par les accords des hommes, par la volonté parfaite de notre Dieu. Et cette volonté parfaite soit respectée de ma vie. Au nom de ta gloire. Alléluia. Alléluia. Okelamate na vote ya bato. Congo ekelamate na vote ya bato. Vengeance ekelamite na vote ya bato. Bomo inayo esalemite na vote ya bato. Bana no bayana mokilite na vote ya bato. Mais la volonté parfaite ya Nzambe. Amen. La dernière décision et le dernier jugement ya bomo inayo ya Congo ezana maboko anani ya Nzambe. Yango na banga kate okuna balobi balkanisation. Au président mboka wana kuna lobby, le Congo n'existe pas par la volonté des hommes. Moi papa Charles Lelo ne suis pas serviteur de Dieu par les accords des hommes de ce monde.
Tu ne vis pas par les accords de tes ennemis, par la volonté parfaite de qui? De Dieu. Tombola maboko likolo. Ozolo bankolo que ta volonté parfaite. Et la tangal. Yangweta mousangal. Enfin que volonté ya Nzambe et empêcher et annuler ma volonté diabolique ya sena moi. Batona mokili na volonté na bango ezali que mwana no moko wana kufa. Au souffrir, au disparaître, au régner te, au zalaté. Tam Nzamba zo lingato mata, bango balingito matate. Mais to kela maté na volonté na bango, na volonté ya bondoki ya mokili. Yango zolo bananzam que ta volonté parfaite. Et la tangai, et bombangai, et bundelangai, et bundelabai. Ah, que la volonté parfaite de l'Esprit Saint Créateur et à la mystique. L'Église ne vit pas par la volonté des hommes. L'Église n'a pas été créée par la volonté de l'État. Le Congo n'est pas créé par la volonté des hommes politiques, par les accords des hommes politiques. Pour que le comme non, par la volonté parfaite de notre Dieu. Nous ne sommes pas enfants de Dieu, serviteurs de Dieu, par la volonté des pics de ce monde, par la volonté des sorciers de ce monde, par la volonté des juges de ce monde, mais par la volonté de Dieu. Par la volonté de l'Esprit Saint Créateur. Que la volonté parfaite de l'Esprit Saint Créateur est là ta garde, est là ta banabadjance, est là ta libotananga, est là ta banananga, et pour de la biso, et l'homme qui s'abisso, et ta qui s'abisso, et comme il s'abisso, au nom de ta parole. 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 Nous ne sommes pas là par la volonté de l'Esprit des morts, par la volonté parfaite de notre Dieu. Que la volonté parfaite de l'Esprit Saint Grand Créateur est à la miracle na bomo inayo. Amen. Est à la miracle na vie ya bana na yo. Amen. La volonté parfaite de notre Dieu. Amen. La volonté parfaite de notre Dieu est akisi oyezo bomba biso. Est akisi oyezo batela biso. Est akisi oyezo confondre banguna na biso. Amen. Tozali ko bonde la Nzambe. Oya zali ya biso te nkolo alongola ye. Amen. Kokamwa te lobi soki omoni tozalaki 20 totikali 15. Yeba ke kati na biso mbuma mabe elongwe. Amen. Ozo bonde la Nzambe. Oya zaya biso te elombe alongola ye. Kati na biso, na nzela na biso, na bana na biso. Lelo bozo yoka mangombe ezo ninga na pona nini? Ezana ba sere bakota ke église bazaya mangomba wana te. Ezana ba pasteur basimaki ba église bazaya bana ya Nzambe te. Lelo boyoki lingombe ezo ninga. D'avance bonde la Nzambe. Oya zaya ngai te. Oya zaya vengeance te. Oya zaya Congo te. Papa longola ye. Soyoko boma boma ye. Longola ye na nzela nanga. Na kutana na ye te. Quel que soit mbongo na ye. Tomone na kombo na ye. Zambe ya kuya boye. Elombe ya moto boye. Mokozi ya motindo yo. Nalinga yote bona nini. Médecin ya motindo boye. Avocat ya motindo boye. Oya kota kalika bonanga. Sakena kakela ye misolo. Okeli ya motindo boye. Oya kundela kangari. Oya lomisa kangari. Sakena pesa ye misolo. Bafokaya mokili yo. Soki omoni ya pikona likambo. Asa na intere ya mosolo. Baninga mabe. Mingaka ya mokili yo. Soki amoni ya pikle na kotrete. Nyoso intere ya moko. Olingweke iwapi. Yebongo elombe ya motindo yo. Zambe ya motindo boye. Yelombe ya motindo boye. Nalinga yote pona nini papa. Moninga ya mokili
mokili oyo soki atikami na moto aza netere ya mbongo oyo abamie materiel bolingo ya solo okei wapi bolingo ya solo okei wapi nzambe ya motindo boye nalinga yo te mpona nini bana ya tata moko mama moko bakomo welela mapango motema mabe ekoti bolingo okei wapi bana ya likonga moko bazolingana te kotonge koti eloko nini bozowelela na eglize oyo bandimi ya lelo bakomoluka liwa ya bapasteur mpe bakomoluka liwa ya bandimi nini yango bozowelela bapolitise ya motindo boye bapolitise ya bondoki boye sokanga bana bino mpona nini nzambe ya motindo boye mobateli ya motindo boye elobe ya motindo boye nalinga yo te mpona nini. Alleluya. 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 Zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Oh, zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Oh, zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Oh, zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Oh, zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Zambe nangaye, zambe nanguyaye, papa nanga, kolo Yesu mosikoli nanga. Bien-aimé dans le Seigneur, okotatola nkolo le bon Dieu en tant que anti-poison ya bomoi na yo. Nazoye biso butu moi mutu akosala mabe aza mosika te, mutu akokende kotonga yo aza mosika te, mutu akobimisa baverite ya misala na yo aza mosika te, oyo osalaka malamu. Me nzambe aleki nguya, nzambe mobateli, bakoluka kaka mutu ayebi yo seka kotambolaka na ye mpo bapese poison asala yo mabe. Etika moto etumba poison wana. Amen. Mutu akotelema bakilometre azwi transport ake maluku po akende kokomplote contre kombo na yo. Tika na vengeance nzambe akonfondre banzela wana. Amen. Ozobondela kotatola koloba n'esprit saint grand créateur azala anti-poison ya bomoi na yo. Amen. Azala anti-complot ya bomoi na yo. Azala anti-malédiction ya bomoi na yo. Amen. Lelo Satan akomi ko distribuer malédiction na ba réseaux sociaux. Lelo libota na yo yebite bazoluka liwa na yo. Po bazwa 100 francs na yo. Po bazwa sapatu bazoluka liwa na yo. Likolo ya sapatu. Lelo kat na mabote eza na bato bazokende kosimba bakisi kokota bonganga. Bazwi kombo na batie na kati. Po yo kende ya koma na mbongo biso bakolonga biso te. Amen. Yango ozosala prière kotatola koloba ete Esprit Saint grand créateur oza anti maladie nanga, anti emportement nanga, anti malédiction nanga, anti poison nanga, anti ennemi nanga, anti sorcellerie abo mo inanga to bondele. Oh papa soki malédiction et tout ça est quoi.
Nasali mokili lokote. Nasali mokili lokote. Mokili kaningai. Mokili kaningai. Mokili yiningai. Mokili yiningai. Mokili décevoir ngai. Mokili décevoir ngai. Mokili tongi ngai. Mokili tongi ngai. Bakeko beongisa ba cercueil contre ngai. Bakeko bongisa ba cercueil contre ngai. Ba consulter bandoki banganga contre ngai. Ba consulter bandoki banganga contre ngai. Bakomi ko bebisa réputation na ngai. Bakomi ko bebisa réputation na ngai. Bazali ko finga ngai. Bazali ko finga ngai. Bakeko sangana pona kopanza mosala na ngai. Bakeko sangana pona kopanza mosala na ngai. Pona kotuka ngai. Pona kotuka ngai. Oyo basalaki na elombe Yesu Kristo. Oyo basalaki na elombe Yesu Kristo. Mena basantu bana na Nzambe. Mena basantu bana na Nzambe. Balingi kosala yango epai na ngai. Balingi kosala yango epai na ngai. Ezaleli ya bakoko na bango. Ezaleli ya bakoko na bango. Ya loi. Ya loi. Ya bafarisien. Ya bafarisien. Balingi bamema yango epai na ngai. Balingi bamema yango epai na ngai. Babosani. Babosani. Naza na alliance na yo. Naza na alliance na yo. Babosani. Babosani. Naza ya yo. Naza ya yo. Babosani. Babosani. Bakokoka ngai te. Bakokoka ngai te. Bakolonga ngai te. Bakolonga ngai te. Ata nazoki. Ata nazoki. Pote kokauka. Pote kokauka. Oyo ozakisi na ngai. Oyo ozakisi na ngai. Ata nakwei. Ata nakwei. Okotelemisa ngai. Okotelemisa ngai. Oza makasi na ngai. Oza makasi. Ata nazangi. Ata nazangi. Okopesa ngai. Okopesa ngai. Oza bozwi na ngai. Oza bozwi na ngai. Ata nabeli. Ata nabeli. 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 Linganga baboyi. Linganga baboyi. Bakomi na suka. Bakomi na suka. Okobikisa ngai. Okobikisa ngai. Oza motema na ngai. Oza motema na ngai. Oza kisi na ngai. Oza kisi na ngai. Ata nakufi. Ata nakufi. Nakosekwa. Nakosekwa. Okombo na yo. Okombo na yo. Lisekwa. Lisekwa. Nazobanga eloko te. Nazobanga eloko te. Oza nzambe na ngai. Oza nzambe na ngai. Oza makasi na Oza ngai. makasi. Nasali bango eloko te. Nasali bango eloko te. Balingi liwa na ngai. Balingi liwa na ngai. Naza na confiance. Naza na confiance. Bakolonga ngai te. Bakolonga ngai. Oyo bazoluka contre Oyo ngai. bazoluka Contre mboka na ngai. Contre mboka na Contre ngai. mosala na yo. Contre mosala na yo. Ezongela bango. Ezongela bango. Na mbula oyo. Na mbula oyo. Na minute oyo. Na minute oyo. Banguna. Banguna. Kake ekwela bango. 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 Au nom de la Au parole. nom de la parole. Bayini.
bakeko sangana contre mboka na ngai contre santé na ngai contre mosala na yo na bondeli yo obundela ngai olongisa ngai na kombo na Yesu olongisa ngai olongisa bana na ngai au nom de la parole au nom de la foi. Amen. Amen. Pande sikozali. Kola pambola biso. Zambe apambola yo. Amen. Alingaki koyebisa biso eloko moko na ntongo ya lelo. Rapidement, votre clôture prière. Sunga biso kanyu fongoli. Mikuna bapesi pe ye eloko te. Alobi yebi to zaina mama do ye makamalo ipo na yo. Donc nyonso opesa ki ya mpunda. Ya pam, ya ofele. Bizaleli ya nani? Ya mutu. Mutu asalaka na facilité ya kobosa na malamu yo salaki ye. Amen. Mutu. Mutu tela kaka intérêt na ye eloko yo akozwa. Aza prêt à nuire eloko akozwa. Tango biso tozokola na mangomba, tokoli basali mosusu, oyo epa ya mokuna, oyo epa Sony, oyo epa Frère Patrice, oyo epa ya bo. Place nyonso bato baza problème ezanga te. Biso pe tokutana ba problème ya ndenge na biso. Bato bazali na mokuna pe bakutana ya ndenge na bango. Bato akuna pe ya ndenge na bango. Ta ebeti to se séparer na ba parents wana poto prêcher. Mais kati na biso, ngape na kutana problème ya ndenge na nga. Oyo pe ya ndenge na ye place azalaki. Nibo yoki pe ya ba misusu. Soki aleki ate. Pasteur wa divorcé. 3 points. Divorcé. Est-ce que tango nyonso bazalaki malamu ezalaki te ezalaki te? Amen. Ndeko moko aya lobi. Ba journaliste ba ya kozwa ngai. Lobi la Frère Patrice. Na tere ya ango. Na tuni bango na lobela ye nini? Bo pesa na eloko na lobela ye. Lobela ye, ozala na ye, oyebi makambo na ye, oyebi ba secret na ye. Ya solo. Mino oyebi makambo te. Na yebi si journaliste wana. Na tanto passé na Frère Patrice, mabe ezalaki moke, malamu ezalaki ebele. Ya liboso. Ya mibale eza nzela nzambe aponelaki ngai na leka po bato pe lelo bayeba ngai. Est-ce que ozola na ngai? Amen. Mabe na ye ekoko ma prédication na ngai te. Ete na nga eza révélation. Soki na kote ya mabe na kote yango en général. Na kote ete mabe moko na moni songolo non? Soki na moni mabe pa na yo na oya hotel la ngo pona ni. Sina te ya nde yo. Bongo te. So moni mabe pa na nga hotel ngati. E boko hotel monte ya mona télévision po mona ki mabe. Non, wana mate ya te. Amen. Amen. Tala lo lenge ya bato ango. Soki azana yo. Akotika la koyebso mabe na yo ata mukolo moko te. Soki bozwi compréhension bokabwani nde akoloba mabe na yo nyonso moto wana nde moto mabe. Qu'est-ce que cela nanga? Mwasi bozana ye, mwasi bobalani, mwasi boboti ban, bokanisa teke na kati ya ndako bokozala kaka na miel na miliki. Atoza pa pasteur mwa coup de tête koya. Bino boye makameleka na ndako. Mwasi a discerné te tongo ka etani a brosser pete ala mukina zem na ye aye ko pliquer liboso a porte okobima te. Mama nazoke okobima te lelo to kovanda no obi okozelanga tozoke eloko te kasi yo tiko bongama la non okende te. Amen. Boye sanga likambo yo koleka ndenge ni spire koyate
Spire boya. Yango ekokoma libala. Te. Pona nini spire ekoya? Pona nini compréhension ekoya? Parce que otie litoi epai ya monguna ya ndako na yo. Kokanisa teke moto nyonso azobetela lisolo ke mobali no asali boye aolinga bozala bien. Non. Po soki alingaki bozala bien, alingi abanda na mobali na yo. Papa, pona ni kosala boye te. Ozali un homme marié. Soki o continue lisu, nakoyebisa mwasi na yo. Mobali aza averti ke mwasi wana akoyebisa mwasi na nga. Ata mwasi ayebi ke moto ayebisa ye intel, mais asoli na mwasi no te na mobali no te. Alekaki direct epai ya mwasi. Oyebi. Tango mwasi pe akozala na compréhension te. Bokosuka wapi? Titi bokomona moto epeli oyo akangi bisaka nazonge pa na biso bana basi ya lelo oko bapara na bango basobela bango balopango na Ishasa bazana soma kozonga te na okepa na biso okanse kosala ni azoloba ndako na ndako papa Steve na bomi moto ma Suzanne na hibi ma Regine na kwende kop yo komona moto asalango moto amemaka sango nani ya ndeko na ye po boyeba ke moto abongwani mukoloko mona ye asali mabe ye moko azota oyebi nasali mabe aye oyebi lobi na tonga opesio lokumu ozali nzambe ozali volonté parfaite ya bomoi na ngai ya mboka na ngai ya mosala oyo ya bana ya vengeance kombo na yo ekumisama. Merci parce que toya na mokili na volonté ya moto te na bakor ya mokili te nde biso tozali nde mai ya Kongo ezali mais na volonté parfaite na yo na yango tondimi ete démarche nyonso ténèbre kosala contre Congo ekoéchoué contre mabota ekoéchoué contre vengeance ekoéchoué au nom de la foi et au nom de ta parole. Zambe na nguya nyonso oyo nyonso amikomisi ennemi to na ngambo ya banguna ya Congo ya vengeance motema ne kozala na kimia te motema ne kopelaka moto tango nyonso motema ne kozala tranquillité parce que amikomisi monguna ya Congo parce que amikomisi monguna na biso ba oyo biso tosala malamu pe tosalaka malamu mais soki bapesi biso mokongo eza makambo so balobaka na kombo na biso Zambe tata bakozala na kimia te na mitema na bango bakozala na kimia te na makolo na bango nkolo na bomoi oyo nyonso kati na biso yote moto tindi ye yote moto bengi ye loboko na yo epikola ye elongola ye kati na biso na banzela na biso au nom de Jésus-Christ au nom de ta parole. Oh, elombe ya vengeance. Zala, anti-esprit de mort, anti-complication, anti-problème. Ya bon moi, ya ba bien-aimé. Na bon moi, ya bana nanzam. Ozala yango. Enfin que démarche nyons, complot nyons échoué. Soki ténèbre mutu ke la biso, alonga biso. Soki ye mutu apona biso to salela yo, alonga biso. Soki yete na ténèbre, ne kiri na ye bango nyons en enfer. Bazala enterré au nom de Jésus-Christ. Zala libanga oyo esimbi biso. Zala libanga esimbi mabota. Zala libanga esimbi Congo. Bomo ya Congo ezala volonté parfaite na yo. Oya kota ki na problème, nkolo solution elata ye. Solution etambola na ye au nom de Jésus-Christ. To bonde le petolobi. Amen. Amen. Je vais te lire et le Amen. Amen. Communiquer ya liboso ezali, toza na besoin esika pour la prière. Toza na besoin ya place pour la prière. Lukela biso esika. Oyo ekozala tamu suna mo esika tokocha bureau permanence de prière. Tambola kana communiquer oyo. Amen. Amen. Eloko ya mibale toza kosenga yo soki opesaki te contribution ya ndeko yo okufelaki ndeko na biso wana ozwi pesa
ya misatu tozali pe ko contribuer pour notre sauver mikanda moko ya l'état pour na parti oyo tozali ko créer pour na bana nzambe parti l'équipe PPD na IDPS parti ya ba sauveur parti ya ba défenseur bana nzambe azoki ekotaka na ba parti oyo pensée nyonso kozala nango bakoétouffe tozo créer parti biso toya kobundela mboka ti to rendre mboka oyo koma l'église du Congo. Amen. Amen. Contribution na yo toza nango besoin oloba te naza na mbongo te ata 2000 3000 ya kocontribuer ekosunga biso ata na transport ata mwa unité botindelaka biso totiaka bamega mpo topibliaka bavideo topibliaka mpo tosunga bandeko baza libanda bateyaka zwa banimero yango oyo banimero oyo ya orange oyo wana nimero na biso zwa yango zala nango ça peut t'aider obengi mpo na prière obengi. Amen. Amen. Communiquer ya kosilisa ezali ke dimanche tokozala na prière biso na prière toza te na besoin ya kotambola na engulupa ya bato o katiere mo azoki ebunda kuna bato baolanda ye te po engulupa ya bato na kati ya baeglise bamemi makambo botala succès ya engulupa ya bato na kati ya eglise makambo esali eglise lelo succès wana elongoli bapa pasteur maîtrise ekoti kindumba ekoti mobulu kindumba yango ya bango elelo esukaka na hotel lelo ekomi ntina bandako na biso nayebisaki bino bolata bamanete ya anti malédiction bino bato bolingi kotala bakotindelo video mbango olingi kotala tanga titre eza nini tala kotala te ténèbres a préparé l'envoûtement pour aveugler les enfants de Dieu. Kotala te. Oya zana mato ya koyoka. Dimanche toza na prière 7h30 8h30. Comment na era bien ndenge ba papa na biso bako. Basa ba modèle. Ba komia wa tongo. Tika molimo aleta esa molimo mabe. Nzambe apa molabi. Amen. Tala bo tango zoke chaka ngana ba prière tozana mosala monene oyoki ngai Amen. kozela teke na ozela shit ya papa Charles pona seka ye kozela yango te boyebi combien de gens baoka na biso na politique ndeko na biso Benjamin bakanga yaza bokanga oye frère Benjamin aza na okanga na ne Benjamin. Pendant la marche, avec nous télé l'ambassade à Rouen. Marche est normal, marche est autorisée. Aza au Canada. Lui pour Abima, $800. Vol, armée. $800. Amen. Oh, bah, au Canada, yo yebi. Yo yebite ngana felicitaka bino soki boyebite boza bilombe bato ebele babanga baya kopriye na ngai bakokanga biso bakosala boye ebongo soki bakangi esali nini. Amen. Bato babomaka bato bango bakufaka te bato Kadafi akufa bakekutana kuna te bato Mobutu akufa bakendokutana te bosiko kanisa ke obomaki ye ya précédé kuna azana bagrada koleka yo po yo yeko ya nani akobleir moninga siko kanisa Mobutu ko bando banga wa akende kuna simba ton simba ba simba kimba dobe boyebi histoire te kimba sikwaza kuna grade mata a petit oye kuna ezalaki yo awezanga bana olokota babriki wa. Amen. Koluka malaria ndeko na yote. Moi, je vous aime beaucoup.
bino pe boye menga pe boko ndenge na linga koza la bien yo pe linga na za la bien na linga kate mabe komela yo yo pe ko linga te mabe sala nini e komelanga parce que je suis ton pasteur. Il faut prier pour ton pasteur. Solo la na pasteur na yo ozana idée pesa ye ozana na conseil sala nini yako pesa ozolate mon kolego yinda ya bando la kisani na la kisani zamba pambola bino amen ozali kambo solo la après prière tika litoso na kote ambala liboso